2014 église ekoleka awa na mboka Ottawa, capitale nationale ya Canada. Église ekozala présidée na révérend pasteur Patrick Kiakamba oyo azali responsable ya paroisse d'Anjou Montréal. Ainsi église ekobanda lelo na après-midi à partir ya 14h ekokende jusqu'à X temps. Te souhaiter bino bolandi malam. Merci. Na Kongo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santu ngoma na biso ekoki na mokolo lelo ya dimanche le 16 novembre l'an 2014 mpona koyoka maoyo tata Nzambe nkolo Yesu Kristo papa Simon Kimbangu kiangani abomiseli biso na mokolo lelo na yango tozala na limemia tokotambolaka lisusu te tokolala te po awa toye na rendez-vous ya Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani na ntina wana tokosenga nzembo ya bato banso nsima ya nzembo ya bato banso tokosenga na mama Albertine Monica yede akotinda biso libondeli ya liboso nzembo nde tosengi na papa Diacre papa Claude Mukeba koreki atambusa biso na nzembo na mokolo lelo. Siwanzambi ukasila mukimwana kyakwe tela mese salu kyangu mzanzambi Siwanzambi ukasila mukimwana kyakwe tela mese salu kyangu mzanzambi tusalile salu kyanzambi mukeleka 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 tusalile salu kyanzambi mukeleka enzambi mbamba nitwafulula tusalile salu kyanzambi mukeleka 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 tusalile salu kyanzambi mukeleka enzambi
Nous allons lire en lingala, ceux qui ont la version française, je vais lire en français. Soki tozui tokotana na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo sang. Les psaumes 14, 1 à 7. Mutu ya mukanda elobi Yahweh akolongisa bato ya bosembo. Oyo ezali nzembo ya Dawidi. Bazwaki yango na mukanda ya motambusi ya bayembi. Etangeli ezali boye. Bazoba bazali komiloba Nzambe azali te. Babebi penza bakomi na bizaleli ya mabe pe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Uta na likolo Yahweh azali kotala bato po amona soki moto moko ya mayele oyo atosaka ye azali. Kasi bango nyonso babunga nzela babemba ndenge moko. Ata moto moko te azali kosala malamu. Yahweh alobi bato nyonso oyo ya mabe bakomi bazoba. Bazali koyeba eloko moko te. Bazwelaka bomengo na banzoto ya bato na ngai. Pe babondelaka ngai ata mokolo moko te. Sikoyo bango bakomi kolenga. Pamba te Nzambe akoteli bato ya bosembo. Balengaki kobebisa elikya ya bato ya mawa. Kasi Yahweh abombi bango epai na ye. Nani akolonisa bato ya Israel banda na ngomba ya Sion? Ezali Yahweh moto akolongola bato na ye na bowumbu. Bongo bato ya Israel bakozala na esengo. Okombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Amen. To sengi nzembo itamusa biso.
Oh
Mamadi yake Kalibuso wana kusala libote liwana toza mkuse. Merci. Bangkaka bamenikanga mamuna maboloko bangkaka mulembo kazaya diabu papange kalaki mpofila diao beto petu vungu kidini tuzeto kazina mavimbiko kanzi muzola kwa kuyekenda zaku ngeme mkutumisa ngante mwati apa patu kutulingi funda dia matondo papa utuyindula papa utugana ngolo tugana kikesa utufuanisa Papa Simon Kimbangu talanzaka tusongele mpenzako ngeze impasize na munzaya ilufua mayela malema nsatu ye mupila nge kaka intani nge kaka insadisi munatangwa mpasi papa utuyindula Papa Simon Kimbangu kyangani Papa Simon Kimbangu kyangani beto tuizidi mkiza kufutudila matondo papa yewa malongi yelunda mu yesadilamu yebaka medimu kitufandila mwini amvimba papa utuyindula papa tala mpasiza mumpila papa muluyalu lufufa munkatu mudigundu pe lufufa munkatu papa banzila zifunza luyalu banzila zifunza digundu Banjila pe papa pasteur komino bakamba ngazi parwa si papa ubagana ngolo bagana kikesa ubakomina kikondolo papa talabeto to yisiriku gata dia otawa papa mukiza sala kisalukia kuyetela masabana baku papa utuyindula papa Simon Kimbangu kyangana tugana ngolo tugana kikesa gana pe mama bageni kisalu
kota wa papa ungana ngolongana kikesa papa tela masabana bako bamana vanda muzinzo papa nikuzuna bao tela masabao papa simukimba ungangani mpasi voto kusadila to kusani sinanga mpenge volutunga Yerusalemi latomanitu papa bwetutungila Yerusalemi papa luvuva munkatu bana bakumbi babana vanda muzinzo papa tela masabao twavuka kana ngafuluki mosi papa mpasi voto kusadila ngata sala ngampe bisalu papa simukimba ungangani tuyinula tala bana bankaka bisalu nkatu bana bankampe minkanda nkatu papa simukimba mukyangani zibudila bana bisalu ngana bana minkanda bibavwanira kuzinziza mputu papa simukimba mukyangani papa zibudila bana baku papa ubayinula papa simukimba mukyangani papa simukimba mukyangani zibudila bana bankama kwela nkatu bana bankaka mauta nkatu papa ubayidula bana bagayidi mubi klasi bisalu nkatu papa simukimba mukyangani zibudila bana bisalu zibudila bana bisalu papa simukimba mubatunga Yerusalemi papa tala bimbevo bya mumpila bitandembo bela kyakala bankaka zeto papa utuyindula utukatulila bimbevo kadini twamayela kaisala ngabo tala kimbevo kya ebola mpe kya yizili papa utukatulila kimbevo kyokyo walosa kyokukondolo bantu nkangu wankaka umelilaya dala kuna hopitali papa bankaka mbongozi basumbila bilongo ngankatu mpasi za mauta mpasi za operation mpasi za mumpila papa ubayinula papa simukimba mukyangani banzila bajene tela masaba jeni papa simukimba mukyangani ngevo bajene bao basala mubisalu papa tela masaba jene bagana ngolo bagana kikesa ubakatula ngindu za kunanga papa simukimba mukyangani zimbila bana papa simukimba mukyangani gana bana luzolola mbote gana bana ngindu za mbote papa simukimba mupasibo bakusalila bakusali sina papa simukimba tuyindula 30 mu prison mukumakyankanda ndombe ngeba kuyuvula vongezo le saladi bundu mbongo zina yako ngevo mbongo za mibandu papa utuzibulila papa simukimba mukyangani utugana ngolo utugana kikesa papa uvumu mbizi tuvanga papa utulevu kila kalibeto tubana kaka papa utuyindula papa simukimba mukyangani banzila pe yani papa pasteur kututwadi sanga kunsia Canada papa ye mama ye bana ubagana ngolo bagana kikesa papa simukimba mukyangani ngei unzami zulu ye ndoto bya ngei nge kulemba kana ngadi mosiko dilemba kana ngabeto nge kulemba kana ngadioko papa utuyindula papa simukimba mukyangani papa simukimba mukyangani utuyindula banzila pe kuna Congo Brazzaville Congo Angola RDC Afrique Europe Amerique Oceania zingevo tadika leni sana na ntaka tadiani kodi ale mukula papa utuyindula banzila Silumya selulu gisanyo
nakotia mibeko na ngai na mitu na bango, nakokoma yango na mitema na bango, masumu na bango mpe mabe na bango nakokanisa yango lisusu te. Bongo soki Nzambe alimbisi masumu ya bato libela, mwana mpe tata molimo sante. Amen. Tobondela na kombo ya Nzambe nazongisi matoni epai na yo na manso ya kitoko kosalaka na ngai ntango nyonso. Lelo oyo koninga papa yo loba à travers ngai mwana mpe tata molimo santu. Lelo ya solo ezali mokolo ya yenga. Tolobi ke tata Nzambe azali awa po tokoti tolongoli basapati. Elingi koloba esika oyo eza esika ya na biso kasi mokima ongiangani apresedaki biso deja ba tokota awa aza na biso awa. Nga nabengi ye, il a des pouvoirs d'ubiquité. Cela veut dire qu'il peut se mettre, il peut se retrouver à un endroit ou même à continuer à Boloko, na prison ya Mbamaki. Et belé, nous sommes tous les gens qui ont dans un bété, donc on va dire au Bama, et bien, à Tché Bambasi, Nalibali, Natamu Yakala, Basi, Bazalaki, déconsidéré. Ndakisa, à l'école de Christ, à sa miracle, a multiplié par 4000 personnes par Bali Yango. Nous avons Égypte, dans le côté de la Canon, dans le zone de la Bango, n'est pas secrétaire, n'a pas Mayele, va réunir Banzembo, Oyo, Bana Israël, Bayemaki. Il y a Basi, Badjoa qui a monté, Batanga qui a monté, mais Yango Baché, Namukana, Tanzambe. Et Bango Bazalango 11, Azaf 12, les rois Salomon, Mibale et Moïse, Moko et Tani Moko. 150. Mais Nabanzembo wana, biso pe natango na biso na boye kembami. Pona nini tata Nzambe akosepelaka kolinga ke ntango mosala ezali kosalama esengeli mpe banzembo eyembama. Yango wana kuna na bayuda pièce maîtresse, il y a 2 socles na banzembo kuna na bayuda Telim na bayuda ezali kokumisa tata Nzambe, Tefilo ezali de kobondela. Yango wana papa simo kimba okiana na sokolo bana biso ke muntu akoyembaka nzembo azali kobondela mbala mibale. Telim kokumisa tata Nzambe, Tefilo kobondela. Na mokola lelo tomoni toyoki banzembo oyo totangi bana Israël batawisamaki na batu ya minene oyo bazalaki spirituellement très élevé. Abraham, Isaac, Jacob, toyebi Moïse. Tata Moïse asalaki musala tata Nzambe jusqu'aujourd'hui bana Israël na bazui musala ya ndenge wana te. Ye akomaki mikanda mitano. Bana Israël tango bazwi banzembo oyo balobike na musali munene tata Moïse, le grand prophète, le grand serviteur de Dieu. Il avait écrit 5 livres Moïse. Alors ils ont dit que bango na banzembo o bazwi batia ope na 5 groupes. Nati na été que bakoki kopesa réponse pa ya tata Nzambe ndenge tata Moïse akomaki mikanda mitano, bango ba répondre tata Nzambe mbala mitano réponse na mikanda mitano oyo Moïse akomaki. Alors nzembo ya catégorie liboso groupe de 1 près de la première chanson jusqu'au 41e chanson ba pesi ya réponse pa tata Nzambe na mokanda ya liboso ya Moïse o babengi Genèse. Et bien, deuxième groupe, 42 à 72, il y a Banzembo, on a des réponses par Nzambe, dans mon cas de Moïse, de Bengi, Exode. Ainsi de suite, jusqu'au 5e groupe, Tangi.
tata nzambe alobi na biso ke ba oyo bayenge bene oyo bazali ya sembo oyo bakotosaka tata nzambe ba oyo bakosalaka mibeko tokende kotia elike na biso epai tata nzambe nzambe nini na mokolo lelo ezali nde papa Simon Kimbangu yeka papa Simon Kimbangu kiangani soki tokei koluka mapamboli epai na ye soki tokei kose refugie epai na ye ye uta kuna na Yerusalemi ya sika azokotala biso akopesa biso manso ye akobatela biso parce que nzembo oyo tozwi yango selon calendrier spirituel esengelaki tozala na mboka oyo ya Ottawa na le 9 novembre oyo elekaki fali tozala awa mpona nini na date wana nde papa Mfuma Mbanza papa yalongi na gani Paul Salmon ye sinaki mukanda oyo l'église kimbangwise ezwaki indépendance donc bapesaki biso yango bapesaki bakoko na biso batata na biso indépendance oyo tobengi date ya le 24 décembre 1959 donc yango nde le 24 décembre oyo tokofete fete wana reconnaissance officielle de l'église kimbangwise mpe création ya groupe théâtral kimbangwise de groupe GTK na tina wana yango biso tozwi nzembo wana ke papa Mfuma Mbanza parce que l'ingomba ya tata Simon Kimbangu babengi yango l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simon Kimbangu Jésus-Christ ye kuna bena bakongo bayebi kota nzundu kuna libanga moko ezali kuna libanga wana ezali nini ntango Mfuma Mbanza botamaki babomaki éléphant ya monene éléphant ya bakabala mosuli na mutu moko alia yango na région et bien miku abo etikala et s'effondre et sala libanga papa lengena lobi libanga wana est parti sur cette pierre là et la pierre angulaire c'est Mfuma Mbanza nkolo Jésus-Christ yango wana batata bamama tozwi nzembo oyo ngai na yo totia elike ye le Saint-Esprit ye mutabota nkolo Jésus-Christ et bien Simon Kimbangu na ntango na biso mpe ye mutaboti nkolo Jésus-Christ papa Mfuma Mbanza mama na likambo tokende kobombama totia elike na biso epai ya tata Simon Kimbangu toleki na mokanda ya mibeko tokotala yango ntango nyonso ezali nde tata nzambe mibeko tata nzambe moto akomaki yango ezali nde tata nzambe bana Israel bazwaki mibeko wana elaka epesanaki na tata Abraham ke libota na ye ekokota bowumbu na mboka bapaya mpona nini ntango ye ayebisaki akabola banyama biloko nyonso ntango akomaki bandeke ya mike akabolaki bango te asangisaka ndenge wana nzambe asilikaki alobiki tata Abraham lokolo tosi ngai te ndeke okaboli yango te libota na yo ekokota bowumbu na mboka bapaya yango tomoni ke Abraham aboti Isaac aboti Jacob na Esaü bena lignée ya Jacob 70 oyo babotamaki bakutaki bowumbu na mboka bapaya tobengi na mboka ya Égypte kuna nde te batangaki bana ya moins de 20 ans te batangaka bana oyo baza na plus de 20 ans oyo bazalaki na capacité ya kobunda yango tomoni ke ntango batamboli bakomi na mont Sinaï kuna nde tata nzambe apesi bana Israel mibeko po batambola ndenge tata nzambe alingeli po bana wana bazalaki na mboka ya Égypte bamesanaki kosalela makambo oyo ya mabe na ntina wana nzambe alingaka masumu te alingaki bana Israel babombwana nde apesi yango mibeko bapusani bazwi makanisi batuna tata Moïse apona banongi 12 bakende kotala mboka wana nde Moïse asalaki yango aponaki banongi 12 comme des espions en français. Eh bien papa Moïse avait choisi un individu sur les 12 tribus des enfants d'Israël. Eh bien ils étaient 12 espions oyo bakende kosala prospection na mboka ya Canaan kokende na kozonga basalaki 40 jours
bakomi na mboka ya Kana bake koespionne mboka wana bamoni ke mboka ezali kitoko. Le pays fait bon vivre, il y a de tout à manger là. C'est le pays à ce temps-là où coulait le lait et le miel. Kasi batu o bakutaki kuna balobi ke batu wana bazali milai bazali costaud, ils sont plus forts que nous. Soki tokoti na mboka oyo bakolia libeso na bamayoyo tokokufa awa oyo tata nzambe likamoni ya sali na biso tozalaki na Egypte azokosa na mboka oyo bakosilisa biso na tina wana doute et installé na mitema na bango tango bazongi na groupe wana ya 12 nombi Yosua na Caleb bazalaki kasi bango mibale wana Yosua na Caleb bazali na kondima tata nzambe bango balobi ke soki koti na mboka oyo tokolonga tango bazongi les 10 basali rapport na assemblée ya bana Israël Aaron na Moïse bazalaki wana le message wana ya moto kolobaka ke tosala attention maloba ekoko bomisa mutu maloba ekoko kwesa mutu tala bana Israël bapesi rapport ke tokokota na mboka wana te batu wana bakosilisa biso loka mayoyo de message wana elimisaki bana Israël dimate toli maintenant Simon Kimbangu kiangani azali bana papa bazaka ndenge moko mais biso lobi ke tata Simon Kimbangu kiangani azali nzambe o azali pe azalaka ami zalela batata ba maman nguye za maboko na ye yangwana na mkola lelo mama na likambo tozala na banzambe mususu na kati ya mibeko tozala kana nzambe moko tata Simon Kimbangu kiangani yazala nguya nyonso oyo tozala moposa tokozala yango pa Simon Kimbangu kiangani mpona yango esengeli mpo tozwa yango tozala bana mibeko tokoyoka tokoyeba suka ya likambo na likambo tozoloba na ntango oyo mpona nini mobeko bia mibeko ezali boyokani na tata nzambe mobeko ezali tata nzambe mobeko ezali nzela ezali mpo ezobina biso patana nzambe mobeko epesaka kimia mobeko epesaka mutu valeur po akilo epesaka mutu lokumu soki mutu akosalaka mibeko bato bakorespecte yo bato bakobanga yo mais soki mutu wana akosalaka mibeko te bato bakosepela na yo te oye wana akozala ndeka ndenge wana omoni ezali kodevalue yo kasi mutu akosalaka mibeko mutu wana bakopesaka ye lokumu mutu wana azala na kimia mutu wana azala na valeur mibeko nyonso ezali minene totali mibeko zomi awa oyo tata nzambe apesi biso tata Simon Kimbangu bapesi biso mibeko zomi na mibale 12 commandement tata Simon Kimbangu nyonso fo totosa yango mibeko nyonso ezali minene ezali minene so tokwesi mobeko moko abe tokwesi nyonso na mibeko nyonso -1 etekala 0 omoni so tolobi 2 - 1 égale à 1. Ce que l'objet 12 - 1 égale à 11. Maintenant, mibeko ce que l'objet les 10 commandements de Dieu. Ce que l'objet 10 - 1, on va te croire que tu crois signos. Ya wana batata ba mama na momoni na biso. Ne to kotambola to zali bana tata Simon Kimbangu. To ndimela tata Simon Kimbangu. Pe lori pe to sosola to ndimela Simon Kimbangu. Pona nini ngai na yo sauf to ndimela tata Simon Kimbangu te. Il y a rien à faire to que de différent. Toyeba yango ngai na wite école biblique balakisi biso eloko nini kosala bana premier poste wana première condition mutu nyonso akufa noir blanc jaune akende na nkamba ba Abraham ba Isaac ba Jacob baza na nkamba oyo bazalaki en règle te baza le premier poste na libanda mbula mozo betela bango wana mais tata Moïse aza na grâce aye sa abotami lisusu azali pa na biso po alonga. Parce que comme à longue gâté, il est disparu d'accord, mais à longue gâté. Donc, aïe ko bote pour la deuxième fois, tous azana biso mokili oyo. Mais ngai na yo, il faut to yeba ke, il faut to ndimela Simon Kimbangu. Na ndenge nini? To kende to zo baptême, ba yeba biso to yeba ke ye azali nzambe to ndimeli ye. Na tango wana ne ba condition musu ko remplir la première condition ndimela Simon Kimbangu nde olandi ye. Yango wana batata ba mama
mobeko ezali nde tata nzambe soki tosali mibeko totamboli na tata nzambe soki tosali mibeko te tozotambola na satana. Il y a deux choses dans la vie, il y a un choix à faire, mobeko nzambe mobeko te lisumu satana. Ngai na yino mokona lelo tokotambola na mobeko lokola papa fugiaka na ngai papa kidi na yena moria tolibike totambola na mobeko po totambola na tata simuli kimbangu. Soki tokotambola na mobeko te bana lelo se lelo totia ndelo totambola na mobeko totika masumu. Pour à chaque moment, nous allons constater la masumu, nous allons constater la barrière, 1000 béton, 1000 bits en béton armé, pour les empêcher biso que tata nzambe asalisa biso. Parce que para indi kulumi mezali koya, papa simi bozo ke na kulumi. Soki to na mibeko te to zala ndenge ni batata ba moment. To zala mayele, to sala mibeko, mibeko moko so to kwesa mo, nyonso to kwesa mo. Nyonso ezali minene ya muke ezali te. Ndenge tokubike mama na likamona mibeko tozala bazali mosusu te tolanda kaka papa simi kimba mokianga tokei na mikanda ya suka oyo totangi na mokolo ya lelo totangaki mikanda ya Galate mpe totangi mikanda ya bahébreu me mikanda mibale wana mutu moko mpona komi yango oyo tobengi Polo liboso azalaki mondimi ya tata nzambe te mpe ya parle ya nkolo Yesu Kristo te. Oui, il y a tata nzambe parce que yé akotaki classe moi na nkamba tozana ba école bibale école de formation biblique. Moi j'étais là wana école so koti yango papa situ bibang alobike okosala musala ne partout yolingi donc on diminue o avi baté bene biso manis a côté école wati et bien kuna na ba yuda pe parce que école mo ko former ba nganga nzambe na ba sacrificateur ba bingo ilele Paul a côté de l'école wana. Kuna ayekolaki le 613 mibeko parce que bana Israël soki balonga kité ils ont été pour la mibeko bezane pour la kondima doute bazaki na mo contre pour la tata nzambe mais mibeko bazaki na mutu Moïse pardon Paul apôtre Paul azaki na 113 mibeko pour ayekolaki yango na école bengi ilele bazaki bazana des écoles kuna il est dans le chemin. Bisopé na nkamba, nous avons deux écoles Maribouki en Occitanie, où il y a formation école biblique, na école en Zanabula, eux qui le tendel. Mais la vraie école, où il y a côté nkamba, ils ont école de formation biblique. Donc, makamba yérusalem yakala, ndenge mo ne pas na biso. Natina wana Paul le temps a yekoli la Bible, a yekoli les 613 mibeko, a yekeko yekola bukoko na bango natina wana na bukoko na bango na mukana nzambe ko ayekoli ayeko mona bayebisi yeke mutu akoki ko vénérer mutu te comme nzambe lokola ya mona ki Marie aboti nkolo Jésus-Christ. Donc Jésus-Christ était né de Marie dont le père est Joseph. To yebisi histoire wana mais Paul a dit que Ndengeni nkolo Jésus-Christ Jésus-Christ il est le fils de Marie et de Joseph. Babenga ye mwana nzambe babenga nzambe. Natina wana abanda ko persécuter batu nyonso o bazako landa nkolo Jésus-Christ. Maintenant nzambe asosulisa yetu yebi na nzela Damas kuna nde ayeko ndimela nkolo Jésus-Christ. Natina wana Paul andimeli nkolo Jésus-Christ akomi mikanda zomi na minei pe atongi mangomba zomi. Eh bien, mukanda otutani ya Galate, Paul a commis yango na mangomba mine ya Galate. Toko cité ma ville wana, lokola Antioche Pisidia, ikonia distila na Delève. Donc lettre oyo Paul a commis yango na mangomba mine ya Galate sous forme ya lettre circulaire. Ndenge mo pasuni ki ba ngianani, tangu seke yipeye pa commis biso pa lettre circulaire. Moi tout temps lettre des alités, malasi matutanga ngo na elateli ya ba maman na ezaleli ya biso pe batata na elateli na biso nde Paul tama komi lettre oyo azalaki na kanda pona nini ba yuda oyo bawutaki na Yerusalem ya kala bakendaki kokota na mangomba ya Galate ba yuda bazala kolobake il se garde le monopole de la Nzambe. Celui qui n'est pas juif bien hébreu il est païen.
donc net ngana yo bango ba biso papa ye to yebi kama tata zambete na tina wana ba kota na mangomba wana ya Galate ba kuti les non juifs na mangomba wana. Paul a dit dans voyage, Paul il a beaucoup voyagé comme moi je quitte Montréal, nous on vient ici. Alors imaginez quelqu'un à Montréal quitte l'équipe kuna. Alors batouana ba Yuda hôtel de Jérusalem, ba kena mangomba na Galate to tangi yango ezali minei. Bazo passer message oyo. Mutu moko o azali mu Yuda te, akoki jamais osana na mangomba wana. Donc un païen a constat na mangomba oyo Paulo a fongola kité. Yami bala balobi Paulo. Oh, mais Paulo azali ntoma ya police de Christ te. Paulo azali ntoma ya moto. Paulo n'est pas un apôtre de Jésus-Christ. Wana ba yuda ba bani wana na bandimi ya Galate. Que Paul n'est pas un apôtre de Jésus-Christ. Alors Paul azalaki na apôtre na ye de ba pesi wa tinde message wana. Na tina wana Paul akomaki mokanda oyo ta azalaki na voyage ya liboso bazalaki na Barnabé bazalaki na voyage ta bazalaki na voyage azwi lettre wana azwi pardon message wana nde asiliki mabe Paul nde akomaki lettre ona kanda na mangomba mine ya Galate na tina ete babebike papa ye baosala na mangomba wana te de deux Paul azali apôtre ya nkolo Jésus-Christ te. Yangwana patata ba maman to pesi mwa muke fondation ya mikanda wana para comprendre ndenge nini Paul atongaki mangomba wana ya Galate mais to yeba ke Paul na bomoi na ye awelaki ki apôtre na ye vis-à-vis ya nkolo Jésus-Christ pe abundelaki mangomba mais Paul abundelaki mibeko te mais biso na mukola lelo tata Simoni Kimbangu ye aye epa na biso nde ye azali nzambe na biso ye nde bazolakisa biso makambo nyonso oyo tokosala na mikolo ezali koyamba tata ba moment na mokanda oyo tangi ya Paul oyo akomi ezali kamoke ya kitoko ezali kuna nga nalingi nde nakanisi so botani yango bocomprendre le deux livres oyo natangi Galate mokanda ya Galate totangi chapitre 4 na mukanda ya Hébreu ototangi mukanda wana ezolakisa biso likambo ya mutuya mama na likambo biso likambo ya ba héritier ya héritier na kokende vraiment na malembe na simplicité nyonso. Je vais simplifier mon langage, je pense. Au moins un roi azana ba lebele ba na bazali ba prince, donc de facto bazali ba héritier ya trône na tata ba maman. Mais le roi na la reine bana wana ba confia ka bango et pas ya ba beaucoup la bango na kata cour royale et lui mo ba ke mwana kama za muke domestique bien musali wana ozo s'occuper la bana wana il peut faire tout ce qu'il veut la bana wana la ligne maman est commandé quand place wana roi azamu conduit tala la reine d'Angleterre bana ne to bazaki na ba bébé tout exemple la prince Charles bana na ye bazana vu prince mais facteur ba biso na makambo ya roi ba prince wana oh il a sa succession bazali belé mais moko d'abord aux succession mais wana sa bébé mais ba domicile va s'occuper na ye ba coller c'est n'importe quoi par exemple je pas dit que va empoisonner ye mais ba ko sala o ba lini ba ko même pas ba lini ba ko laisser la bête o ba ko sala o et bien na molimo pe ezali ndenge wana ba tata ba maman na lini ne bo comprendre moi nuance na wana ngai na yo lelo tobengani bana tata Simoni Kimbangu mais liboso toyebaki te tondimelaki tata Simoni Kimbangu te et nous voulions, je parle du passé un peu, hein, mais de l'imparfait comme il faut le prendre. Nous voulions suivre les Tata Nzambé, tout ça la Tata Nzambé, mais d'une façon abstraite. C'est-à-dire que Yéba Simoni Kimbangu te, pendant ton dimela qui est noté, et on allait voir les féticheurs, on allait voir, je ne sais pas quoi, il y en a qui vont voir les francs-maçons, les rosicriciens, etc. Pour la ligne, tu y es bien nous t'attends à bisoter. N'ayons la cour royale, moi la presse, voilà, mon toit pour la domestique, voilà. Tu es invité Missala d'ailleurs.
Donc à cause de la moi na oya alingi mais moi na prince héritier voilà tant akokola soka komi na ngonga oya joa héritage na ye il va se défendre cela veut dire que akosala maintenant oye alingi to moni na entre guillemets ba petit nzambe banzambe mabe oyo bazali ba satana o bazo ki de biso sala magie o ba ti biso sala ekobo to sala ki makaba ndenge na ndenge kindoki koyiba mais sikoyo to ndimeli tata simuli kimbangu to sosoli ah oui c'est notre vrai Dieu papa simuli kimbangu akotinda biso ekobo te akotinda biso bunda te akotinda biso yiba te donc le tozui to ndimeli tata simuli kimbangu donc tozui héritage wana oyo tata simuli kimbangu abombeli biso na tango wana nde batuni biso sikoyo awa tondimeli tata simuli kimbangu est-ce que tokozonga lisusu tolanda so banzambe mosusu wana oyo bazoba biso banzela mabe non lelo se lelo totia ndelo batata bamama ke tondimeli tata simuli kimbangu azali nzambe molimo mosala ye asali 30 ans de prison mpo ngai na yo tozwa bosomi il nous a libérés pour un emprisonnement de 4400 ans, s'il vous plaît. Il y a un animal qui prison. Pour la prison à Kassombo, bazali ko 4 ko lambaye 120 coups de fouet chaque matin. Ko tiaye na maya asili, na maya mumba, ko bete ba film, ko sale ma ko denge ndenge. Il azali le vrai papa, le vrai tata, un bon berger papa simple qui parle. Au moni un mauvais berger, so kazana ba meme. Ce qui lion yé, à qui baka, à qui kaba même. Allez, lion wana, à dévorer ma même wana. Mais tata simplement, malgré 30 ans de prison, tous en aïe. Au moni, tous en aïe, c'est lui le vrai mère, le vrai père de Bisso. Le vrai père de là. Bah, ange, on peut la Bisso, il y a solo, c'est solo. Bah, ange, on va s'appeler le voisin, on va y colo. On va nous, là, et puis c'est bon. Mais ceux qui nous ont dit ça, bientôt, vraiment tous se préparer. Tous dans la lisanga naïe, maman na likambo. Tous allez ba héritier naïe, ya solo, tout il va quitter. On va le dire, papa Simon, moi je ne connaissais pas. Il y a un qui a privé féticheur, il y a un qui a yiba, il y a un qui a bunda. Voilà banzambe wana, mais les lois c'est dans l'andio. Et si il a aucune sur banzambe wana te, héritier, papa attendu messa. Papa tche messa, a tche basani. Au moins il va t'aider par maman. Mon côté tozali awa tata bien maman. Moi na bali yaka na pesa bilei. Allez, moi na avisani, oh ya salité umeli ayena ngowana. Tata kotala go. Oh. Na tchele biloko. Non, ça c'est la salité. Tout ce qu'on a basali na biso, to ya papa smiki ba ukiaka nzalo mo limosana. Po na sans d'accueil papa nange na nzalo mo limosana pe balobaki boye. Na ke nous tu le loko wana. Biso le baki oui papa tu connais sur la biso. Abi na nzoto yote. Donc papa ndenge ça kenda mais azongi azana nzoto parce que mba okana. Sikoyo to yoki nzembo. Alebi to kota lisana na ye po ya servir biso. Biso to yeye basanya salite. Donc pesa biso bilei te on pesa biso ya mote. Esengeli to sokola basanya na biso elingo lobake to za bana bolingo mibeko misala na tango wana ya solo. Awas après kulumimi papa au service na basani ya pop ça dit que to sali mibeko bolingo misala ata mwana tozui 3 quarts ça pesa biso depuis 2011 mais nous allons dire de façon effective et pas na biso. Tu sais ici pour na kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo centre. Amen. Amen. Nous allons continuer la salutation de Seigneur na maman Yassivi na maman Liliane Dima bango bazali bana kole. Bango bazali bana kole biso tango toseremisaka oyo basopaki makila na bango mpona lingomba mpona biso tosepela
tanto kumona kabana bakoko bakoko kumona bango organiser c'est na mama Lilia na mama Sibi ce que moko na bosse na pole hôtel ma biso ba ni je no que ça ce business papa quand ozoya lokola tokosaki na femme mune na kamba ozotonga mpona kolesa mokili meme ya mobali ya mwasi pardon ntango oyenda kinshasa tokopesa yo meme na yo ya mobali mpo babota mpona na femme mpona bana ebele papa alobi merci mingi naza na esengo yango wana message napesi bino papa alobiki tokóma awa toteya tosola bino tolakisa likambo ya bolingo tozala kotelema de façon que misala yo selimi esalama na ntina wana toko yamba mbote papa na message d'encouragement apesi biso to yamba ngo na komisa tabela combien tata mwana tamuli merci beaucoup la fois passée papa a fait un programme qui font la série dans Ottawa alors to ben ça qui maman Albertine kwa Monica tata muli mosantu na muli monaye apona kiye ata musa bino a la série oyo mercredi programme est pas na ye ya mabondeli na samedi. Mais normalement, le dimanche, vous devrez venir à Montréal. Ce n'est pas encore la paroisse, c'est une cellule. Tant que moi, papa Bonisi, peut-être un responsable et à la paroisse. Mais pour le moment, c'est la cellule. La paroisse est à Montréal. Bis donc supervisé donc ma bonne il faut ça ma bonne na misala ya Yerusalem. Alors responsable Ezali maman Abe azwa qui forma parce que ce qu'on peut si musala il faut qu'on paye ça y est ma mbelina ma chèque na Congo pas ça musala donc maman Abe azali wana azwa qui formation il y a capacité c'est-à-dire ayebi en peut-être en général ndengini na musala wana elle va se perfectionner. Il y a une formation, il y a une nomination, désignation, responsabilité signée, approuvée par le Kamba. Donc, ils peuvent le braver qui est responsable de ces livres. Donc, Bignonion, vous allez vous retrouver autour de Maman Abe, il y a un Kamba Bino Awa. Et il y a un service de rapport, un service rapport, un rapport dans le Kamba. Nakina Wala, Nasegi, Maman Abe, tellement, vraiment, tout ça y est. Bajali komituna soki nzambe ajali wapie mawa oyo apesemeli nyonso likolo pe na se ezali ya ye tata kimbangu mokili moboyi kondimela ye ezali mawa solo ezali mawa ezali mawa solo